na biso koyoka lisusu moko mobengami na biso ya mokolo mwa lelo oyo asepeli kopesa témoignage kaka na nzela moko kaka tokolobaka ete mpona kolendisa kondima ya biso bana ya tata molimo mosanto bana ya nzambe ye azali moto auti mosika kasi ndenge boyebeli émission na biso tolobaka mingi te mobengami na biso ye nde moto akopesaka biso kombo na ye ayebisa biso azali nani mpe nsima na yango tokotia matoi toyoka témoignage na ye ezali nini. Mama mbote na yo. Mbote papa. Sengo na biso ezali mingi kondima ete ozala na biso lelo à travers émission mémoire d'un témoin nakanisi mingi ezali te yo moko kopesa biso kombo na yo mpe okoyebisa biso mayo yo memeli biso na mokolo mwa lelo. Merci mingi papa Ndala mpona kobengisa ngai na programme lelo. Kombo na ngai Mama Augustine Kapwe Kasambwe. Bato ebele babengi ngai Mama Dede. Nazali membre ya Preski, nazali journaliste, na umeli tango mingi awa, mais navandaka na ngai lisusu awa te, nayaka ndeko ya parce que navandi na Londres, navandi na Grande-Bretagne, esika navandi na mobali na ngai na bana na ngai. Nasepeli mingi ndenge bobengisi ngai lelo po tosolola, naza na likambo moke nakoki kopesa mpona centenaire, ndenge tozokokende na centenaire 2018, nazokokanisa mutu ya 2018, nani wana mutu ya 2018, oyo tozokopesa lokumu tokozela centenaire na ye na 2018, tozozela centenaire ya Papa Diangenda. Papa Diangenda Kuntima, Joseph Diangenda Kuntima, mwana misato ya Papa Simon Kimbangu. Ngai nazalaki kovanda nabotamaki na Lubumbashi, mais nabandaki bapapa babandaki koapparaître komona na epai na ngai mbala na mbala ntango nazalaki mwana moke vers ba âge ba 7 ans.
bazalaki komonana na ngai. Mais ntango tolongwe Lubumbashi tobujaki toke Chikapa et puis toke Kinshasa. Na Kinshasa mokolo mosusu nakutani très souvent nazalaki vraiment très attaché na papa. Nazalaki très attaché. Nazalaki vraiment collé na banda kotikela espace penza te, nazalaki vraiment mbamba ndenge balobaka na Lingala. Nasengaki ye mokolo mosusu na eske na kokende Nkamba. Alobi, ce n'est pas comme ça qu'on va Nkamba ma fille. Na longwe na ngape kimia na regretaki te, mena ke pembeni na ke oloba. Mais bongo batu nyonso apesaka nzela bakende Nkamba, apesaka bango nzela ndenge nini. Bongo ngai aboyeli ngai kaka on dirait na sengi likambo ya munene. Eleki tango nazo kosaprete na kende université. 1 an, 2 ans eleki na tunaka ye likambo te, mbote kaka papa na ndenge tokendanga papa na bana na ye ete kosolola. Moko mosusu amoni ngai akandi loboko na ngai, il y a un camion qui va demain en Nkamba. Ngabi oyo penda siko nasina bandi ba étude na ngai lelo yo nakokata ba étude pona kende na Nkamba. Nalobi papa ngai naza mwana suke pa na biso na ndimi teke bakotika ngai na voyager nga moko. Alobi que allez leur dire je vais intervenir spirituellement. Kende ko yebisa bango bakulutu na yo papa na yo tout ça que ngai na ko intervenir na ko loba na ko soutenir yo spirituellement parce que je t'envoie chez mon grand frère. Lui c'est moi et moi c'est lui. Tout ce que tu as à me dire, dis-le lui. Tout ce que tu as à me demander, demande-le lui. Na tindwe pas grand frère ngai. Jalunga na kiangai. Nyonso za nango posa ya kosenga ngai kende kosenga ye. Nyonso za nango posa ya koloba na ngai kende koloba na ye. Parce que vraiment papa na banda ko yebisa ye makambo na ngai nyonso, vie na ngai nyonso, comme moi petite vie na ngai nyonso, tout na banda ko yebisa ye. Maintenant siko tango alobi na ngai kende ko yebisa yango na grand frère na ngai. Nazalaki na choix te, nake na ndaku, naza mwana suka na yebisi bino, mwana suka na mama na ye, papa na nga kufa. Alors ezalaki un peu mawa mingi pona mama na ngai, babotola ye mwana kaka ndenge wana. Na sens ya kobotola mabe te, mais kolongola ye mwana kaka ndenge wana, et puis mama na ngai azalaki handicapé. Donc na banda kosalisa ye nini. Ata okotokela ye mai kosalisa ye nini. Na tango oyo na longwe nakomi na Nkamba. Koma na Nkamba navandi na Nkamba parce que likambo kwa mukia lobi na ngai parce que il sera très difficile pour toi. Tu dois aller m'attendre en Nkamba. Je vais rentrer vivre en Nkamba définitivement après le 8 juillet 92. Alobi na ngai wana na 89. Nga sikoyo 89-90. Ndana alobi après le 8 juillet 92 akende kovanda na Nkamba définitivement. Bon, comme alobi na kende kozela ye na Nkamba nakeka Nkamba ndeko yana yaki na Nkamba. Koma kana komi anakuta na papa Jalungana. Oui, zidie papa Ingel. Papa sepeli makasi. Bon, papa na yo ayebisi ngai que okoya awa balamo na bapesi baso organizaki pour que na banda kopesa cours ya coupe couture na ba fille na centre professionnel ya afi ezalaki na sima ya tokavu kuna ndi côté na zali kopesa na bana. Mais tango na ye awa navandi na papa makambo ebele o na monaki ya papa Diengenda ezali que de temps en temps comme ça papa abandaki vraiment ko prendre soin na ngai, amai ko prendre grand soin na ngai. Mais sikoyo bomwana na buzoba na kozanga maele muke na komi koyoka posa kozonga na ketala mama muke na ketala mama. Alors na ke koyebisa papa so na moni mwa ba difficulté tozala nango na Nkamba papa nalingi na zonga epa na biso na ketala mama mkomsu papa Jalunga na lobi na ngai soko okei Kinshasa siko nga na koyebisa nini na tata na yo wana papa Dengene
nga na bi papa ndenge kaka okoyebisela ye abi kende kovanda nake kovanda papa na ye naketala mama yo moto obombaka molimo ya mama na yo nga bi te papa yo moto obombaka molimo ya mama na nga bon kende kovanda kaka ndenge wana sikoyo likambo moko avana ya na nkamba nalingi na soutenir place wana et que papa vraiment azalaki kosuivre papa na ngai nyonso eza na période moko naki kosenga ye na grand frère na ngai ye akotaki prison parce que batekelaki bango lopango na 7 personnes moto atekaki lopango na bango ezalaki atekaki na 7 personnes na 7 clients ngai sikoyo nakei kosenga na papa kuna bango bakendeki babundi bakotisi ye na prison na makala ngai nakei kosenga na papa lobi mais sikoyo ngai nakosala nakutaki ye na bapa ebele na bamusulman tout ça adi bon papa ndeko na ngai aza na prison aza na bana aya kotika bana bofélin mais problème na ye nini na expliquer problème a papa ya ndeko na ngai alobi bon yaka na dossier na ye nyonso tu na kosenga na ndoi wana c'est le président Mobutu akosala mesure de grâce nakei na rassemble babiloko nyonso wana tu nazongi nango namoni kaka ezosimba te nga nabi papa akokufa nakomi deja na prison sali 2 semaines akondi nakendeki papa kisolokele alobi na ngai tu dois vite rentrer chez papa parce qu'il a la clé, c'est lui qui a la clé. Moi la clé que je l'avais je l'ai jetée, mais toi tu vas aller le voir maintenant. Nakomi papa kulutu mbangu parce que na bandai kotanga na Bambinière complexe scolaire la Bambinière sur l'avenue du 24 novembre na Kinshasa. Bon na komi na Kinshasa et na Kasavubu papa lobi maintenant c'est quoi le problème ngai papa ndeko na ngai nasengaki oyela nga dossier na ye nga na lobi papa nga na ye pa ndoi na yo te. Moi, je ne suis pas venu chez votre homo. Moi, je suis venu chez Papa Simon Kimbangu. N'ayez pas Papa Simon Kimbangu. Mais pour nani ozo salanga boy Papa Simon Kimbangu. Abi, tu m'as appelé comment? Obeninga nani? Gabi, Papa Simon Kimbangu. Gabi. Bawana nyoso attends, j'ai des visiteurs ici, ils ne me connaissent pas. Koloba makasi te bango baza ba musulman baza ba ndeko na biso te baza bana na yandaku te koloba makasi te na bino bango baza bien na bandako na bango bazo kolia bien bazo kolala bien mais moi je fais des tours à Makala non ça va tour na prison Makala pour na ndeko na ngai mais siko moi je vais maintenant crier pour que batinyo so bayoka qui vous êtes. Oh non ne criez pas asimbinga na lipeka Asimbinga lipeka awa. Oh, d'accord, je vais agir maintenant. Asimbinga lipeka. Asali un pas en arrière. Alobi. Moni ndenga asali un pas en arrière. Asimbinga lipeka. Azaki na habitude wana kusimbanga mingi na lipeka. Oh à droite. Asimbi. Et puis atali na likolo. Nakanisi 3 secondes. A bouger le col. Azongisi lokolo na ye pembe na lokolo wana mususu et puis à peu près 5 minutes alongoli loboko esili kende na ndako ngana lobi papa kaka ndenge wana abi mais na siko lingi na sala nini mais qu'est-ce que tu veux que je fasse maintenant encore ngai papa je veux mon frère alobi kende na ndako une chose attends tu as besoin d'argent pour payer le transport à côté loboko na poche Abimisi Mbongo, ils ont à peu près un billet, il y a 5 quelque chose, 5 zaïr, quelque chose comme ça là, na époque wana. Ganabi non, na yeko senga mbongo na yote, na yeko zo mbongo na yote, mais na yeko se. Soko nyoka bila mbongo, tombola nga epuke na zo mbongo ebele. Abi, ça c'est déjà fait, d'accord, ça c'est déjà fait, mais pour l'instant, zo mbongo oyo, kende na ndako, futa transport directement.
nga na bimi na komi na libanda centre na moni ba photo na ye nga bi bon je vais acheter une de ces photos en souvenir en mbongo oyo na memi ba photo wana na ndako kokota kaka nazokota na ndako nakuti grand frère na ngai ya bimi ye wana nga bi oh mais motu oyo comme nalobisi ete nabimi na ke natuni mama motu wana akomi awa ndenge nini motu nini nga bi mais grand frère na ngai abi abimi na prison ngabi abimi ndenge nini mama na bandeko na nga mosusu babandi koexplike nga abi oh abimi ye moko alobi abimaki aza na kati na cellule na prison amoni moto aye kobenga ye balobi c'était à peu près vers 13h donc à 13h quelque chose comme ça au moment où papa simaki nga na lipeka ntango asalaki un pas en arrière alati tenue à général alobi na ye monsieur tel on vous appelle parce kobenga yo na libanda babimisi ye na libanda prison wana ale alobi que mais nani aye kobimisa ngai erwa bazolekisa ye kaka vert bazokolekisa ye alobi bon nani yango abimisi ngai bikota kaka na mutuka basali balettre o attestation de main levée toyebi pourquoi tokangaki ye te tosengi pardon toyebi pourquoi tokangaki ye te kokota koti na mutuka wana même baministre baza na mutuka wana te alobi namoni mutuka wana me parce que yaya na nga azalaki na prof na université ya Kinshasa mais namona nano mutuka wana ya ndenge wana te mais mutu wana alati chapeau tenue à général na tuna ye papa qui vous a envoyé ici ça n'a pas d'importance azoko kumbaka mutuka mais vous vous appelez comment ça n'a pas d'importance nzela nyonso tout ça on a posé soki yaya posé question azakolobaka ça n'a pas d'importance bon aketi na ndako na biso adepose ye abime nani alakisi yo awa epa na oh ça n'a pas d'importance kobimisa babimisaki na prison ndenge wana nga na ntango amoni kaka photo ya papa alobi mais ça c'est un homme de la primacuria eloko epesaki nga kanda yango wana nauti kolelela ye sikoyo abengi papa moto ya primacuria nakei koyebisa papa naye kosenga pardon motu yo obimisi na prison alobi oza moto ya primacuria alobi nanga ça n'a pas d'importance ngabi c'est la phrase que papa azalaki utilisé na nzela nga mbala moko abi ça n'a pas d'importance nga nalobi papa merci. Merci beaucoup Mama Dédé nakanisi tolandi première partie tokobenga yango ya témoignage na yo kasi tolingi kozonga mwasi mapamba te bato oyo bakolandaka biso bango nde bazalaka na mituna ngai na mitiaka lokola nde na esika na bango atako nakoki kozwa kokota mpenza na makanisi na bango te obutami na Lubumbashi soki nalandi malamu te mpe okoli na Lubumbashi bolongwe na Lubumbashi oye na Kinshasa bokutani na papa mwalongo tali kobenga papa sali papa ngenda tolingaki na ye premier contact na bino ezalaki ndenge nini okutaka ye na centre d'accueil to na mokoto et puis nakolinga opréciser avec des dates des années même si pas des dates précises mais au moins date premier contact na bino ezalaki ndenge nini qu'est-ce qui a fait que ozala plus proche na ye comme cela ndenge okuti koexpliquer biso awa nazalaki na 7 ans ntango nabungisaki grand frère na ngai na année je crois 79 quelque chose nabandaki kolela ya na nga mingi nazalaki na mawa makasi. C'était de Kimbangis, famille Kimbangis. Papa na nga pasteur Kimbangis, pasteur Kasamba Kimbangis, mama na ngai diaconesse mama Kabange tubanda kovanda na Katuba. Alors papa soki navandi nga moko bien papa na nga na kati ya ndako bien ke musala bien mama azosala musala ne na libanda wana ngai nazaki na goyavier nzeta mapela na ndako vanda mingi na sa goyavier nde place namonaki ko mosusu moki lokola lipele ekoyeli ngai awa na lipeka natala boye moto afandaki pembeni ya nzeta ya lipela wana papa kulutu
Soloke. Kisoloke Lukelo Charles alobi na ngai ozolela mingi nanga pe naza na leki j'ai un petit frère, j'ai un frère cadet, tu pleures pour ton frère, ozolela mpo na grand frère na yo, nga pe naza na petit frère na ngai cadet, jangenda kuntima kombo na yo okomona ye mokolo mosusu. Nga naza mwana nga natali nayebi ye te, abi na ngai leki na ngai wana azalaki kolelalela mingi ntango bakangaki papa, mais asi akoli asi akomi tata, mais alelaka kaka. Nga nalobi wana azoloba na nga na lingala, mais moi je parlais pas encore lingala. Sima akomi koloba na français, et puis nayebi te na miracle nini nakomaki koyoka lingala na ye. Mokolo mosusu alobi nakoya na ye mercredi, nde mokolo mosusu mercredi namoni bango kaka nde na ndako saka na nga moko, namoni bango mibale baye babimi na nsima jardin na biso, toza na lupango monene na banzete, babimi baye abi nalobaki na omemela oleki na ngai, natali nde place nasalaki premier contact na papa Jangeni. Sikoyo mokolo mosusu nga na toke bapapa bayaki na 81 na Lubumbashi, mpo na ngai sina mesanaki deja na ye na bonzoto te, mais na molimo na mesanaki deja na ye. Alors quand je l'ai vu comme ça pour la première fois na bonzoto, nakendeki tout de suite directement, papa na nga aza pasteur, azalaki pasteur, nga nakei directement kopesa papa mbote. Papa sepeli te, papa lobi omoni mwana ko atiki loboko na yo ake kolanda chef spirituel, ake kopesa ye mbote, kana ake kopesa ye mbote, nde papa sepeli te abime yo wana papa Jangenda, papa Jangenda. Mpona ngai nayebi papa asali loboko boye, alobi tika ye. Alo papa Kisolokela simbi loboko na ngai, alekisi loboko na ngai epa papa Jangenda. Nde nasololi na apesi nga elembo na longwe place wana. Mena sikoyo tolongwe toke Chikapa. Na Chikapa kuna nabelaki makasi pendant au moins 6 mois, nakendaki lisusu classe te. Na Chikapa tokendeki kuna parce que grand frère na ngai azalaki en mutation. Ndenge kokoma nakomi kuna, vraiment garçon moko alobi na ngai ke ye garçon moko soki a témoin de Jéhovah, soki na alobi na ngai ke akomi amoni ndoto nzambe malamu, amoni ndoto ke nga nazokufa, bakangi ngai na stade ya Chikapa centre, nde bakangaki nga kuna ke basopeli ngai bamakila bana kozala sacrifié. Abi osambelaka nga nalobi oui, naza na famille kimbangista, abi malamu nde osambela makasi. Nga na lokoti papier un jour, comme nazalaki na ba difficulté, nakamwa likala na mwa carton, nakomeli papa Jangenda lettre. Nakomeli lettre, namoni mutu moko alobi azoya Kinshasa, azoke na aéroport, ezaki musika te, nazwi lettre wana napesi na tata wana amema yango epa papa Jangenda. Ntango akomi nayebi na nga mpe mutu yango te. Ntango akomi na Kinshasa nayebi te soki apesaki te, me natunaki oyebi papa Jangenda, alobi nayebi ye azalaka na ngiringiri, mwana papa Simon Kimbangu abi nakopesa lettre na yo, amemaki yango nayebi te soki apesaki te. Me ntango tokuta nabeli makasi, nalingi nakufa comme pembe na kokufa, nde ntango wana namoni bato misato bakoti na chambre. Jour wana penza nde ezalaki ya ngai ya suka, bato misato balati blanc, bafiniki na mutu. Nga nalobi bango oyo sikoyo baye koboma ngai parce que nazalaki koloba lisusu te, mungongo nyonso tout gorge ezalaki ya kokatana kokangama, nazalaki koloba lisusu te na kolia lisusu te. Nde ntango wana namoni moko aye asimbi ngai, atomboli kingo na ngai boye, asimbi ngai na se ya mbanga awa, alobi afungoli munoko na ngai. Mais oyo azalaki ya molai wana, mpo nayebaki bango te, nayebaki bakombo na bango te, comme bafinikaki bamizipaki balataki pembe, ezalaki vraiment un blanc ya makasi, blanc
nayebi te ndenge na décrire blanc wana nde alobi que alors qu'est-ce que vous faites papa leki on prend tout de suite et on s'en va abi tozwa kaka directement tokende wana nde oyo azalaki molai oyo wana mosusu azalaki un peu moyen alobi non papa pardon pesa ngai chance nasoigne ye soki nakoki malamu soki nakoki te nde tozwi tokei sikoyo abaluki atali abi mbutaki angani yo olobi nini ngai nalobi mbutaki angani oyo eza bapapa mbala moko mbutaki angani alongoli eloko afinikaki na mutu atie maboko boye alobi papa ngai namoni tosala ndenge papa alobi bon napesi bino ntango bosala mosala papa dialungana afungoli maboko boye mwa bassin moko ya moke ebimi na maboko na ye alors papa diangenda asimbi ngai awa na kingo awa na gorge abimisi salive na ye apakoli ngai awa na se na kingo awa apakoli ngai azwi mosusu akotisi na kati ya gorge na ngai azwi akotisi na gorge na ngai asimbi na kati ya gorge na ngai na loboko na ye mbala moko nabandi kosanza na sani oyo papa dialungana asimbi nasanzi biloko moko ya mwindu bamakila nazosanza me nasanzaki ebele kasi etondaki na sani wana te ondire bazokobwaka yango ondire bazobwaka tina ndenge papa akisoloki alobi mena sikoyo namoni ke ça va nabandaki kotambola te nabandaki kotelema te nabandaki kolia lisusu te grande sœur na ngai azalaki na libanda parce que ezalaki pembeni ya fenêtre namoni neti bato baleki na fenêtre neti elili ya bato eleki nga nalobi ndeni banani yango bakoleka pembeni ya chambre à coucher boye baza vraiment baimpoli ntango nga nazoloba ndenge wana basi bakoti deja na kati ya chambre nde nga nalobi bango oyo baye koboma ngai nde ezalelaki ndenge wana mena ntango sikoyo balobi natuni bango nga nalobi papa diangenda alobi oui ma fille papa boye ndenge nini alobi toye bouti na paroisse parce que paroisse ya Chikapa centre ezalaki mosika te alobi oui touti na paroisse sikoyo wapi fanfare mpo nayebi bango batambolaka ari na fanfare wapi fanfare alobi etikali na paroisse kobima babimi sikoyo boke na paroisse babimi grande sœur na nga azalaki na fenêtre wana pembeni kaka ya fenêtre ya chambre à coucher nga mpe nalandi mbangu pour que nayebisa grande sœur ke bapapa bazali awa natelemi namoni bango lisusu te ye moko mpe akamwe dede otelemi olamu nga nabi omoni bapapa abi bapapa ongo apinga abi me bapapa bango misato abi te namoni bango te nga nayebi me antuka esali basegonde bakobungaka ndenge wana te sikoyo ntango mosusu bake na paroisse balobi bake na paroisse to baluki na nsima ndako mpo mwa sentier moko kamwa nzela ya esobe ezalaki wana okoleka okomi directement na paroisse nde ntango wana vide ezalaki parce que bakataki esobe me bapapa bazalaki susu wana te nga nayebi bapapa baye kosalisa ngai na Vraiment merci encore une fois de plus maman de ndenge tozali kolanda ba témoignage na yo na radio ezalaka nde likambo ngonga tozali kopusa na malembe po ete tokoka bongo kosite ndenge tokolobaka nde na bongo tokokoba mwa moke na kotuna likambo ya kokoma sika wana kati ya nkamba ovandi na nkamba bokutani na papa dialungana kuna pe mwa expérience moke soki témoignage moke ekoki kolobama po ete tokende kosite tosilisa masolo mabiso na ya solo nakutanaki na papa dialungana abandaki kotraite ngai ndenge papa atraitaka mwana na ye abandaki vraiment koprendre basoin nyonso tu ntango papa diangenda akei
ngana na ke kosenga papa Dialungana est-ce que na kiko zonga epa na biso na lina ke kozongela ba étude na ngai papa lobi na vanda. S'il vous plaît maman na Kinshasa tango boye na mbula nini bokutana papa Diangenda ye puis ko na Kinshasa na 88. Oui. Na 88 wana nazalaki déjà en contact na papa, mais na 89 90 papa tango wana papa alobi na ngai ke naya na nkamba koyanga na yaki nde tokutani na papa Dialungana alobi na ngai na bandaki koloba ne mingi na lingala na regretaka ngo po mtu na ngai eza peut-être makasi na koloba kikongo te nayokaka mais koloba nango mpenza eza difficile nde nalobaki na yo jour wana papa Dialungana alobi na ngai yo oza moto akala awa na nkamba oya koloba na kaka na lingala nga mpe nayebi lingala na yo wana te. D'abord ntango na ye alobi na nga tokoya ovanda na ngai tokolia ntaba nga na papa nakolia ntaba oliaka ntaba ngai naliaka ntaba bon mokolo ya liboso apesaki nga ntaba mokolo ya mibale abi na okolia ntaba ngai papa nakolia ntaba abi na papa Simon bazalaki wana bio bopesa ye ntaba bapesi nga pondu nakwanga omoni ntaba na biso nakufi nakoseka ngai papa namoni ntaba naseki. Mais moi ça ne me dérangeait pas nazalaki vraiment nesengo ya kovanda na bapapa mvoila esengo makasi ezalaki privilège makasi sikoyo mais nkamba eza na bamakambo ebele peut-être que soki ngana ndenge na misengelaki na ya peut-être que na ngana umela te mais ndenge ye moko alobi que ce n'est pas comme ça que bakendaka. Il faut qu'on se prépare pour kende na nkamba. Donc va préparer ki ngai pour kena ya na nkamba. Donc situation ezalaki ndenge wana. Mais awa na sina mona papa Diangenda zo sekisa bibembe. Na yebisi bino ndenge basalisi ngai. Na sina mona ki ba memi ebembe mokolo mosusu na bautaki na ba village environnant ya nkamba ba memi mutu azalaki malade akomi na nzela akufi. Bon balobi ke tokende kaka na nkamba comme tozali kokende na nkamba bakomisie na nkamba bakomi awa esika petit musée ezali nde esika papa Dialungana azalaki kovanda nde ezalaki ndako na ye aza kolala kuna bakitisi mutu na se nde mutu wana alobi papa abandi kobenga batuni bato wana kombo na ye nani mbwani nani abi Paul Mbuta Paul abi Mbuta Paul alamukite Mbuta Paul agangi papa on dirait mutu auti mosika papa simbie na loboko mutu wana alamuki atelemi atamboli nazalaki na esengo makasi jour wana ngai nalobi namoni nguya ya Nzambe na miso namoni yango na miso mais na nyonso wana tu yampeshaki ngai te na continue koinsiste nalingi nazonga nakotaki quand même na mutuka bake na Kinshasa nakuti d'abord papa azalaki nano bakei te nde alobi na nga ozosala nini awa nga papa nakoki posano makasi naye komona yo napesa mbote opesanga mbote ebongo mutu otiki na nkamba kuna okopesa ye mbote mokolo nini. Allez, demi-tour. Mutuka moko ezalaki wana kaka ndenge nalobi wana zonga ndenge na zongelaki lisusu na nkamba donc moya kodiscute na papa ezalaki te alobi na ngai alikamona nga na bosana ntango alobaki na ngai je t'envoie chez mon grand frère nakotinda ye pa grand frère na ngai ye ezali ngai nazali ye nyonso oza nango posa loba na ye nyonso oza nango besoin ya koloba na ngai loba yango na ye nga nalobi papa bongo ba étude na ngai alobi ma fille le train de votre vie a déjà accosté vous le prenez aujourd'hui ou bien vous le ratez il revient dans 90 ans donc train ya bomoi na yo esi etelemi ozwi yango lelo ou bien ozangeli yango lelo ezongi après
90 ans 90 ans. Alors nga na préféraki nazwa train na ngai jour wana nde jour nazwaki train na ngai na bandi mobembo na ngai avec le kimbangisme. Merci mama Dede ndenge ozali kokuba kopesa biso ba témoignage. Papa Diangenda alobi ete akoya kovanda définitivement na Nkamba après le 8 juillet apesaki yo même na date. Comment vous avez vécu le jour où ezalaki réalité? Vous étiez où à ce moment? Awa na Nkamba toujours ou bien mibimelaki déjà na Nkamba? Comment? Qu'est-ce qui a fait que vous vous retrouvez aujourd'hui à Londres? Awa nazalaki na ndako oyo eza na nsima ya mausolée na ndako ya papa Mfumalongo. Nazalaki na veranda wana nde place na telemaki wana nde place nazwelaki sango wana ya liwa. Sikoyo nazalaki mabe, j'étais pas bien, je me sentais très mal na nouvelle wana parce que moto avandisaki ngai fallait normalement nazokende kozongisa mama na Lubumbashi parce que alingaki azonga epa na ye mais nga na ye koto oyo. Alors moto avandisi ngai na Kinshasa, moto avandisi nga koto oyo eza papa, mais sikoyo papa akei mpi na ngai kosuka boni. Mais avant toka bwana nga nalobi sikoyo ozotika ngai, okotika ngai? Alobi comment nakotika yo ngai? Mais tu me laisses avec qui? Abi na ngai mais il y a mon grand frère, il y aura tout le monde. Nga nalobi soko ozokende on amoni kozokende. Alobi mais soki même soki nakei otikala na ba mususu. Nga nalobi papa oyebi ke mokili ozotika ngai eza monene. Alobi kobangelo komo côté parce que tu dois travailler avec mon père. Siko nga pona ngai son père o azana kati ya cercueil. Siko son père ya ndenge nini wana? Vous comprendre? Comme un point d'interrogation nazalaki nango. Vraiment, donc c'était comme ça ndenge likambango ye kokokisama na 1992 et na tango wana bomekaki kosolola ndenge mpe ayebisaki yo. Alors ndenge nalobi toza kokende kosilisa kozongwa longwa na yo awa ezalaki ndenge nini na ndenge okei kovanda na mokili mosika ya papa dia lungana mpe ayi kotika biso nsima na 2001. Parti wana ezali kamwa mulai. Est-ce on a toujours na temps? On doit finir dans plus ou moins 10 minutes. 10 minutes, ok. Kolongwa na ngai na Nkamba na kei après insistance mokolo mosusu na kei susu kosenga papa nalingi nazonga epa na biso. Azalaki kolia, ezalaki dimanche, azalaki kosaprete akende ndako ya Nzambe baservire biloko ya kolia. Protocole azalaki wana, cuisinier azalaki wana, mais alobi atelemi alataki ba chemise nani na bango ya bleu wana zengao. Alors alobi na ngai bino nyonso bokomi kotika ngai. Abi na nga bon siko lingala wana nde esalaki nga mwa mawa. Bino nyonso bokomi kotika ngai. Papa kulutu akei, papa leki akei, yo linyo kende na bi oh mais pourquoi azotia ngai na hiérarchie wana? Mais papa voilà akoki kotia ngai na hiérarchie wana te ya ngai te wana. Nga nalobi papa nga azokende juste na classe atekaka kende malamu namona malamu wana yango te yango te ezaki nango ya malamu te na bimi na nga kaka libanda na kimia. Alors nde mokolo mosusu nayebi vraiment te nazoyeba lisusu te ndenge nini na se retrouvaki ke nabimaki quand même nakendeki na Kinshasa nde bambula elekaki na mokolo mosusu nasi nabandaki kotravailler comme journaliste na radio Kintwadi. Moko mosusu ya solo grand frère na biso mosusu abandaki kosalisa nga ba démarche pour que nakende ko rejoindre ye na poto mais na
esimbaki nango te soki bambula 2 ou 3 ans esimbaki nango te même kolo mosusu nakei naye kopesa papa mbote awa nabi papa est ce que tokokanga photo azalaki na libanda wana alobi okoyebisa bango ke naza nani nga nabi banani wana alobi bango ouais papa bango banani ayebisi garçon azalaki kokanga bafoto kanga photo akangi biso photo atuni nga susu okoyebisa bango ke nazali nani okoyebisa bango ke naza tata na yo nga nabi nakoyebisa bango ke oza tata na ngai okobanga te nga nabi nakobanga te okoyoka soni te nga bi nakoyoka soni te alors esalinga pasi papa nayoka soni mpo na nini abi mpo na ndenge nazali boye ngai papa oza ndenge nini soki ozali tata na ngai oza tata na ngai eloko moko ekochange wana eza te alobi kobanga bango te yebisa bango ke nazali tata na yo oyoki nga nabi nayoki papa oyo wana papa dialungana oyoki nga nabi nayoki papa oyoki atuni nga 3 fois nga bina yoki papa kobanga bango te yebisa bango ke nazali tata na yo nabi merci papa nde kobima na bimi nake musala na sepki tozalaki wana tosali réunion ya musala nga na bimi nakei na zwi bus taxi bus naleki na nzela ya ambassade ya Italie na bino natanga nano ba formalité nakomi kuna nakuti kombo na ngai na dossier ba kombo soki ya 15 personnes na liste kombo na ngai na kati ba mutu oyo fa ko compléter dossier mais nga nakotisaki susu dossier kuna te alors nakoti na kati na sengi audience babi non pour mon ambassadeur tout ça la ngabi non naza journaliste na ina mon ambassadeur alors ceux qui consul babi na ngai que OK zela muke nga na bi bon ba compliqué nano ndenge basalaka nga na bi bon alors je vais na kosala chantage que ndeko na ngai aza na ba difficulté mais bolingi ko lekisa ngai te bolingi kopesa visa te habite eza ndenge wana te kota nano okende koyoka kende komema ba dossier oyo ezangi mpona kokomplete nga nayebi na nga te dossier nini alors kokota na koti babi na nga me wapi dossier tata na yo ayaki awa akotisi dossier nyonso tu tata na ngai nazobosana nga natuni bango tata na ngai oui mais va prendre nakuti fille moko boye madame Rita ye moto azalaki kuna alors alobi na ngai que kende kozwa dossier amène ton passeport nakei nazwi passeport naye kopesa abi mais depuis akotisaki dossier oyo ça fait au moins 2 ou 3 semaines tozoluka komona yo te nde nini wana alors olingi nayebisa ye parce que asali effort pour que ozwa visa oyo napesi bango passeport bakotisi visa sans discussion ntango kaka nazwi passeport bapesi nga visa babimiseli nga na porte wana mosusu nazwi passeport kobima nga na bimi naye komona ide moko eyenga na binakende kopesa papa merci akoti na mutuka na ye na nkama na centre namoni papa moko boye na mutuka na ye bus minibus na ye natuni ozoke nkama biye abi eske nakokota abi okokota nazosala retour nga nakoumela te ngabi problème te nakende nga kopesa papa mbote kokota na ye na nkama nga na papa nde esika oza kotinda nga aza kobenga nga Lubumbashi abi Lubumbashi toma koenda nga na leli alobi me ntango kokende ntango kozonga okokuta ngai te nga nalobi papa sika ozotinda nga mpo na nini alobi okokuta ngai te mais il faut okende parce que oza na mission moko kuna il faut kosala tata na yo atikaki lettre il faut okende ko accomplir lettre wana na soki sikoyo nakomba tata mwana peli mosana te soza na likambo me ebele ezali matondo mingi bandeko balandi ya ratelki nakanisi bolandi maye oyo touti koloba koyoka na mama na biso mama dede ndenge tolobaka ete
ezali makambo oyo ezali kouta na monoko ya yo moto bengami to pe olingami témoin mingi bayebaki papa Diangenda makambo oyo bayoki na mama Dede bazali bapaya te kobengelama na ye la bato souvent basi ma fille mon fils ezalaki ndenge wana makambo iso oyo asalaki oyo esalaki ete na ntango wana moto moko te asosolaki ete bapapa bakoki kotika biso na bonzoto yango wana bato mingi bazali koloba te bapapa bakokufa te parce que bamonaki bazolamusa bato bakufa bamonaki bazobikisa bato oyo baza na bamaladi ya makasi mpe makambo ya ndenge na ndenge donc esalaki ete bato mingi mpe bino mingi boyoki maloba oyo lelo mingi boyebi ya solo ebakisi mwa likambo epai na bino baoyo boyebi te bapapa basala ya mingi mama azali na mwa mingi ya koloba kasi ezalaka likambo ya ngonga nde na bongo yo moto ozali na témoignage moko to mibale ozanga pe te koleka po ete okoka koloba yango pamba te elobami ete oyo boyoka oyo bomona boyebisa yango mpe na bato po ete bakoka kozwa mwa likambo moko to mibale nakanisi mama Dede mituna ezali susu te kasi lokola tozali kokabwana na kotuna motuna oyo ezali lokola motuna te ya koloba ete osepeli na émission oyo nasepeli makasi na émission oyo esengeli koloba kolakisa monene ya tata Nzambe mwa likambo moko ya moke kaka nalingi nabakisa papa Diangenda ntango azali kokende na Braza moko mosusu ozalaki na fille moko nalandi ye nga na papa eske nakoya na Braza na yo olie apesa réponse na ngai abaluki azotala fille wana mosusu pembeni alobi na ngai ma fille si tu veux être avec moi tu dois mettre tes pieds là où moi dans mes empreintes il faut tia lokolo nango yo soki nga na longoli matambe na ngai yo ba otie lokolo wana parce que moi je bouge à grande vitesse et donc toko kende kana matambe na ye. Merci émission sepeli na yango ndenge tolobaki sepeli makasi sepeli makasi botondi mama Dede natondi bino botondi balandi ya radio télévision kimbangiste na kati ya émission na nzela ya émission oyo mémoire d'un témoin soki bosepeli na yango nalobaka ntango nyonso bopesa matondo bopesa merci na baoyo bazali kosala ete émission oyo ekoka bongo kozala ndenge ezali koleka lelo mingi mpenza na simbaka nkombo ya réalisateur ya émission oyo papa Roni Bieluka oyo amipesi mobimba po ete émission nyonso bozolanda eleka na bacondition oyo bolandeli yango nabosanaka te papa Alphonse Mibali Mbelani oyo azali chargé ya programme na kati ya ratelki nabosanaka te papa Nzuzi Bakisi oyo azali chargé ya production nabosanaka te nyonso bakozalaka na régie batechnicien nyonso bapapa mwaka bapapa Shima mpe bongo na bongo e nasengaka na bino bayibolandaka biso bosoutenir émission oyo pamba te ezali na posa ya soutien na bino sur tous les plans, sur le plan matériel, financier et ainsi de suite. Boyebi ba réalité nini to lekisaka émission na bino. Pour ngai to komi vraiment na suka émission, ce n'est qu'un au revoir parce que to okuta na lisusu et pourquoi pas na mama Dede, c'est vrai kaza musika mutaka musika pour le moment vendu na Londres mais nzambe akobongisa po ete tokuta na lisusu po ete tokoka bongo kokoba na masolo na biso to pe na batémoignage ndenge toluti kolanda awa. N'oubliez pas que centenaire ya papa Diangenda Kuntima dans 3 mois exactement parce que c'est en décembre, c'est presque la fin. Donc dans 3 mois, le 22 mars 2018, voilà la centenaire. Voilà pourquoi oyoki ba témoignage concernant papa Diangenda Kuntima. Merci otika la malamu ndito kitali mbala ya sima.
Yeah.